Ba mbote na biso ba ndeko. Botala mama oyo ndenge azolela mwana na ye. Pene alamusa mwana na ye. Bokoyoka lisolo eza pasi pe mawa. Muninga na ye par jalousie abomeli ye mwana ba ndeko. Bomoni avion oyo. Ba ndeko tango toyebisaka bino bokebi nde bokebi. Tala mama oyo nde azolela mwana na ye. Pene alamusa ye ba ndeko. Atikala mobali na ye mama oyo aza veuve. Mama oyo azali veuve ba ndeko. Mama azali veuve. Ba ndeko mama na biso azali veuve. Ndenge kaka tolobaka discretion bokebi nde bokebi. Biso minoko elia pilipili tolingaka koloba vie na yo vie oyo eza ya yo okobetela mutu ndenge nini mama na biso aza congolaise akendaki Rwanda koluka kota este mobali akufa batikala ye na mwana na ye bakende koluka mwa banzela poto bakutani mpe na makopa makopa de tous les jours de chaque jour bamama kaka bacopine mama aye kolaka yo moko boyebi este kuna kisi ekoma eh, poison eza eloko pamba Mama aye kolaka camarade na alobi biso tozui visa nga na mwana nga mobali tozokende poto nzambe ayokeli biso mawa tala nga femme veuve nzambe asungi ngai e eh, ma copine merci nzambe azwa lokumu okokende jour nini o oh, ma copine nga nakokende lobi lobi na ba 4 heures biso toke mama wana alamba makemba alambi makemba ngo mawa eh. mama ngo alambi makemba na nguba alobi nzela nzela bokokende boyoka nzala antuka bino mpe bozalaki na présence esprit te ke na kati ya avion eh, na kati ya avion bokokende États-Unis ezanga bahotesse na biloko ya kolia ntango tobetaka masolo kovanda na motu 40 ans nzoka nde ndoki bandeko mikolo ekomi mabe botikoloba bobetaka masolo ya bandoki bandeko tala likambo oyo nzoka nde ye azwaki makemba wana asabebisaki yango atiaki poison ya ebele apesi garçon oyo alia garçon oyo pe azalaki adulte sans kotuna mama abandi kolia makemba na kati ya avion bakomaki ata Etats-Unis te libumu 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 mbinga mobali akufi mwana na ye moko kaka oyo mobali atikela ye bandeko Bandeko bokeba, quand la prudence fait defaut le peuple tombe. Bandeko bokeba na makambo ya lolenge oyo. Bandeko bokeba, bozala na bokebi nde bokebi. Ndeko bo partager, bo partager, tala douleur ya mama, bino bato bofingaka ba mama, tala ba mama nde banyokwamaka. Yo nanu oboti te ta mosusu olongola bazemi, tala ba mama ndenge banyokola banyokwamaka sikoyo mobali atika ye na mwengambe na ya mobali banda okende Etats-Unis abi mwana mobali soki abali aboti ata mwana mwasi akopesa ye kombo ndoyi atikali ye moko na mokili eh. na age oyo susu akobota susu menopause tala camarade ndenge akomisi ye na suka Tala excuse likambo camarade asali ye yo moto obombaka sekele te moninga malamu yesu ndeko na bondeli yo tala mama oyo akomi likolo ya kana likolo ya Etats-Unis biloko ya mokili avion yango oyo abomi ye na avion Alobi bino nde bokende omona bomengo tala mama oyo pe na kolamusa mwana na ye ndeko eteya yo makambo ya bana na yo kaka kokende koloba mama monoko elia pilipili ndeko keba makambo na yo oyebisaka yango nani Makambo ya bana na yo, mwana na nga azwi diplome, mwana na nga azwi boye, kasi moto nyonso aza kosepela. Hmm? Yo okanisi ndenge o invite bato na feti ya, ya diplome ya mwana na yo, yo kasi moto nyonso aza kosepela na yo. Hmm? Ndeko ata mwana azobala keba makambo miko, mikolo ekomi mabe bon eza mpe na bato mosusu ata ozoloba boye pembe na kolela bayoka na bango te tolobaka mpo na bandambo oyo bayokaka Tala mama oyo douleur ya boye akobota susu mwana akoma na age oyo mokolo nini camarade asi akweyisi ye akati yo mutu ya boye obanda kolota na bandoto mabe me ozobaka balati ye balati ye na elongi eza ye te nandimi na nga te monei ya boye ozomona mpena mutu bovandaka ne adongolaka yo atiolaka yo me okangamaka na ye nini complexe ka ya bacamarade tala ndenge alalisi ye par terre ndeko mikolo ekomi oza na mwa succès no moke bombana ee eh, eza na bato mosusu bazalaka lokola na ndoki. Okomona ata na Facebook no tie no foto ya fleur, nalingi kaka namona foto na yo, pesa biso numero ya messager, pesa biso oh, nyonso wana azoluka kaka kota na vie na yo. Lobi ntango akoyeba yo, akweyisa yo. Pesanga adresse na yo, nakoya na mboka na yo, nalingi namona yo. Okomona nga mpo kende.